Nous n'avons pas seulement ressenti sa présence, Biso toyoki kaka nous avons présence fait na ye te, l'expérience de sa puissance. kasi biso tobiki Et je libiki suis ya nguya sûr na ye. qu'il restera des témoignages Mpe tondimi ete yango de ce que ekowumela matatoli Dieu oyo a fait. na makambo minene Nzambe asali kati Notre na biso. aspiration, notre désir Mposa na biso devient de oyo eleki plus en plus makasi fort, de plus en plus ezali ete profond et intime. oyo ezali lisusu Que kowumela Dieu makasi se révèle ete Nzambe dans sa amimonisa puissance katikati na et nguya na sa ye gloire. mpe na nkembo na ye. Lorsque nous chantons Ntango biso la ezali droite koyemba du Seigneur loboko ya garde la mobali victoire ya et qu'elle Nkolo reste ezali élevée kobomba et que d'autre part nous victoire na ye mpe entendons yango et ematami connaissons ma tant de likolo. détresse, nous pourrions nous demander: Wana ntango biso tozali kobika kolemba na makambo na biso est-ce que mingi, nous nous faisons des illusions? biso tozali Est-ce que kokanisa to Dieu koloba ete garde eske notre makambo oyo ya solo ete Dieu loboko garde no na raison. nguya ye ezali kaka Si nous parcourons komonisama les Écritures, katikati les na Saintes biso. Écritures, Ntango biso tozali nous kotanga pourrions katikati na Biblia commencer par mobimba, Abel, tobandi kobanda kati na qui est Abel devenu la première victime, oyo azalaki oyo ya et par tous liboso les prophètes qui ont dû perdre la vie abungisaki et qui ont bomoi na ye, ensuite mpe toujours kotalaka basakoli témoigné. mosusu oyo ya kala La ndenge droite du nini Seigneur est élevée bango babungisaki bomoi et na la droite du bango, me Seigneur bango bazalaki garde koloba ete la victoire. loboko ya mobali ya Nkolo yango Nous ezali kaka na arrivons ensuite elonga. jusqu'à Jean-Baptiste Ntango tokokóma qui ntina Jean a Baptiste été décapité oyo bakataki ye et que nous motu, pouvons alors encore témoigner: mpe la wana droite du tokotatola Seigneur kaka ete garde la loboko na victoire. Nkolo yango ezali Et kobatela ensuite kaka jusqu'au Christ, notre lokumu Seigneur, lokumu na qui a yango. été ignominieusement Soki totali Nkolo na biso oyo banyokolaki crucifié, ti et bakendaki alors pouvoir koboma encore ye, dire: la droite du Seigneur wana tokoloba garde la toujours victoire. wana elonga Et ezali puis, kaka na loboko na si ye ya nous mobali. parcourons la série à travers les martyrs Mpe du soki totali christianisme, bato nous nyonso trouvons tu l'un ou banyokwami l'autre na a laissé katikati na sa vie et puis basantu, dire encore: wana tokoloba la droite du toujours ete Seigneur Nkolo garde la loboko na victoire. nguya ya, Cela ya mobali ya signifie Nkolo ne yango pas ezali kaka na regarder elonga. ce qui est visible, Wana elakisi ete biso mais tozali ce kotala te qui oyo ezali est kobeta miso invisible. to oyo ezali kokomela Reconnaître biso, que tout cela kasi biso aussi tozali fait koyeba partie du ete plan nyonso de ezokomela Dieu biso nyonso ezali et kati que na nous ne mwangu na sommes pas Nzambe. en train de nous battre Biso tozali kaka ou de komibunda te mpo na discuter biso avec to Dieu, mais que nous koluka nous kobunda na Nzambe, soumettons à lui, que kasi nous biso tozali faisons face komikitisa liboso et que na nous ye, disons que ta volonté soit mpe faite. biso tozali koloba ete mokano na Hier yo soir, nde nous avons eu ekokisama. une réunion si Lobi na merveilleuse, pokwa tozalaki na lisanga moko mais malamu, pendant la nuit, une sœur kasi est na tombée de butu son lit. ndeko moko ya mwasi Elle est azalaki probablement kolala na à mbeto na ye l'hôpital. mpe Elle akwei s'est mpe azali na hôpital, azoki beaucoup collé la makasi, makila tête, eza komema mingi, une plaie. motu na ye etutanaki na nsima. Et on pourrait tout de suite se demander Mpe biso pourquoi tokoki komituna fallait-il que mpona ça nini arrive yango maintenant. ekomi kaka siku Oui. na, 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 na Et puis ntango pouvoir oyo. dire, malgré tout, la droite du Kasi Seigneur na nyonso wana tokoloba garde ete loboko ya la mobali ya victoire. Nkolo esimbi Ce n'est kaka pas si elonga simple. na ye. Il faut avoir la foi, Ebongi na biso tozala le na kondima courage mpe pikiliki de le prononcer, de le dire ya malgré tout kokoka et koloba d'être nyonso convaincu na qu'il makambo en est nyonso ainsi. ezokomela biso yango ezali obe ndenge wana. Nous constaterons plus Tokomona tard ete le na jour ntango où le mosusu Seigneur na mokolo reprendra les oyo siens dans la Nkolo gloire, que la droite du ntango Seigneur Nkolo akozwa baoyo ayambi a bango na nkembo, conservé tokoloba la ete loboko na ye ya victoire. mobali yango ezali na elonga. Dans toutes ces défaites, Ezala Dieu a ntango nyonso aussi un tozali sens de kokweya, but. Nzambe ayebi mpe Il nous ayebi forme, ye il azali nous façonne, kobongisa biso, il nous aza marque afin kolendisa que biso nous ne na ntina continuions pas ete à être ce tokoka que nous sommes, kozala te mais que baoyo nous biso devenions tozali, silencieux kasi biso devant sa tozala na face. kokanga monoko na biso Avec tout liboso na ce que ye. Dieu permet dans Na notre makambo vie, nyonso Nzambe azali il kosala ete poursuit ekóma na bomoi na biso, un but bien précis. toyebi ete ezali na Mais nous devons être eloko moko ya attentifs malamu ezali et kolandana. reconnaître que Dieu nous parle. Tokoki koyeba ete Aujourd'hui, du eloko moko ya bonheur, motu ete Nzambe azali kosolola j'ai na biso reçu un lelo oyo. appel d'un Lelo oyo te nazwaki esi kobengama moko epai bavandaka na babombaka bato ya maboma, mpe yango epesaki ngai mawa mingi. Ngai nakutanaki na ndeko mwasi moko moyini, atiaki na motema naloba na ye ete yo osi otuki Molimo Mosantu, mpe ezalaki toujours koyela ye. Ntango tokutani na ye, ngai nayebisi ye, nalobi: "Ndeko mwasi, ezali ndenge wana te, ezali lokuta." Nalakisi eloko nini ezali oyo babengi kotuka Molimo Mosantu, kasi ye azali kondima te, azoyoka kaka oyo mutu na ye ezalaki koloba. Ngai nayebi te soki ye asi abika déjà makambo na Nzambe, soki azalaki mondimi okwa, nayebi te. Nayebisi na mindeko: "Soki ozali kondima ngai te oyo oyo nazali koloba na yo, nayebanzi ete yo okosuka na kokóma na liboma." Yango nde mpe likambo yango elekaki wana. Monganga na ye abengi ngai, alobisi ngai ete mwasi oyo akomi liboma. Yango etusaki ngai mpe esimbaki ngai motema mingi. Bato bayebi te ete Nzambe azali koutiliser bambebo ya bato mpona kolobela bango. Bango bakanisi ete soki Nzambe akoloba na yo, yango ewuta na lola te, kasi ezali kaka na nzela ya monoko ya bato. Molimo na Nzambe oyo ezali kati na bango, Nzambe nde azali kosola na biso bato. Ifo basosola yango. Nous ne devons pas en vouloir à tout, nous ne devons pas en vouloir à Dieu par la suite. Soki yango ososoli yango te, etali yo. Tolobaka yango mingi wana, même kotalelaka na mosala oyo ndeko frère Branham. Des dénominations qui voulaient quelque chose aux femmes. Bato bakanisaki ete ye azalaki kaka kotelemela babinzambi-nzambi to azalaki kolinga basi te. Mpe mokolo mosusu nazwaki ndeko moko abengaki ngai, alobi ete ndeko mwasi moko alobi: "Nayebisa yo ete ndeko, nalandi ndeko Branham, mais ndeko Branham azalaki oyo moto oyo alingaka basi te, ye alingaka basi te." Kasi bango bazali kososola te boni Nzambe azali bolamu. Nzambe alingi biso mingi mpe azali kopesa biso maloba moko ya malamu, azali kopesa biso bilakisi. Liloba na ye ezali vraiment oyo ya bule. Ezali te mpona akoka kotuka biso te, kasi ye mpona ete amema biso na tozala baoyo bakangolami, bana ya Nzambe oyo bakangolami. Boni biso tokolinga nete tokambama vraiment na Molimo na Nzambe. Ezali mpona biso, surtout baoyo oyo biso oyo tokoki tozali kotelema liboso. Biso ebongi na biso tokoka koloba ete ebongi na ngai kutu navanda, nayokaka bino ke ngai navanda mpona nafungola monoko na ngai nalobaka. Kasi Nzambe nde azali kozwa badécision nyonso, mpe biso tokoki kotelemela yango te. Biso ozali komikitisa na oyo nyonso Nzambe alingi kosalela na biso wana. Lokola bana na Nzambe, ebongi na biso tokoka kocomprendre, kososola ete oyo nyonso Nzambe atie liboso na biso, biso tokoki kotelemela yango te. Tokoka kotelemela te biso moko likolo mosusu. Ebongi na biso tozala na bomoko, tosimbana mpona tokoka kotelemela oyo banguya nyonso ya moyini. Oyo nyonso to ezali bainfluence ya moyini, tokoka kotelemela yango. Yango ekoki kaka kosalama te kaka na kokanisa to na maloba, mais yango ifo ezala na misala na biso. Na ntina oyo Nzambe asalisa ngai mpe asalisa biso nyonso na ntina ete tokoka kobundisa oyo etumba ya suka, mpe biso tokoka kotelema liboso na Nzambe lokola Yakobo alobaki yango te. Elobaki ntina na Yakobo: "Yo obundaki na Nzambe mpe obundaki na bato, kasi yo olongi." Wana bomoi ya bandimi ezali oyo ezali na etumba. Soki ozali, ozali kobundisa yo te, elonga mpe ekozala te. Paul alobi na 2 Timotheo 4:8, alobi ete solo botole ya bosembo ekopesamela ngai mpe ekopesamela ngai kaka ngai te, kasi mpo na baoyo nyonso balingaki bomonisama na ye. Ebongi na biso tolinga na motema na biso mobimba mpe biso tolinga ye Nkolo. Nalingaki lisusu nakoka pesa bino bambote eutaki na ndeko Pezal. Ye azali kopesa biso nyonso mbote mpe alobi ete Nzambe apambola biso nyonso. Nakokaki kosala eloko moko te ntango oyo oyo mpe nsima na lisanga oyo ngai nakokende na aeroport mpo na ete lelo nazali awa me nakokende mpo na na mobembo. Kasi ngai nazali kosenga ete Nkolo apambola bino nyonso mpe ntango nyonso presence na ye mpe liloba na ye mpe misala na ye ezala kati na biso mpe apesa biso lisusu na ntango oyo na ntongo kitoko na nzela na ngolu na Nzambe ete reunion nyonso ekoka kozala lokola likabo moko ewuti na Nzambe. Mpe ntango tozali komedite liloba na ye, ezala ngolu, ngolu oyo epesameli biso, ete Nzambe afungola mitema na biso mpe afungola miso na biso ya molimo, mpe biso tokoka kososola na ndenge ya malamu liloba na ye, mpe tokoka koyeba nini oyo ye azali kosala sasaipi. Ntango tozali kotala kotanga na Deuteronome chapitre 4, oyo liloba oyo Nzambe atia yango vraiment katikati na biso na verset 2, na Deuteronome 4 verset 2: bino bokobakisa eloko moko te na mibeko ngai nazali kopesa bino, nakomeli bino, mpe bino bokobakisa eloko moko te, na ntina ete bino bokoka kokengela mibeko na, ya Nzambe na bino oyo ngai nazali kopesa bino lelo oyo. Wana liloba oyo elobami, yango mpe elobami na Apocalypse 22 na verset 19. Yango mpe elobami na biso na ntango oyo, mpe yango etangolami, etangami mingi na baliteya oyo ndeko Branham ateki, ateyi biso na Apocalypse 22 na verset 19. Mpe soki moto moko alongoli ata eloko moko ya moke na liloba oyo na lisakoli, Nzambe akolongola mpe oyo motuya na ye na nzete oyo na bomoi mpe na oyo na mboka oyo ya bule, na nzela oyo ekomami ete na katikati na buku oyo. Kasi liboso na yango na verset 18 ekomami ete azali koyebisa moko moko na bino oyo azali koyoka liloba na lisakoli oyo, soki moto akobakisa eloko moko, Nzambe akobeta ye na makambo oyo nyonso oyo tu ya mabe, bilaka nyonso mabe ekomami na kati na buku oyo. Motu moko akoki na biso te kozela ete biso tokoka kobakisa eloko moko na oyo etali litatoli ya liloba. Ata oye na mateya na yo, oye o ba sept tonnerre, bakake sambo te, yango te, yango ekozala ndenge wana te. Ata babengi mbe bangongo ya bakake sambo, yango ilfo ezala katikati na liloba na Nzambe, mpe yango ezali kati na mwango na Nzambe. Eloko moko te ebosengami ebakisama na litatoli oyo ya makomi. Na ntina na yango, Nzambe azali komema biso uta ebandeli. Na lolenge ete tokoki kokende te kolekaka na oyo etali liloba na Nzambe, kasi biso tovanda katikati, tobika kaka na katikati ya liloba na ye oyo ye akomi, mpe tozela ete ye, tozela oyo ye asala makambo etikali. Mpe yango ekozala kozala mingi. Ebongi na biso tobanda tia kokumisa ye mpo na toyebi ete nyonso oyo ye alaki, ye akokokisa yango. Moko likolo na mosusu, lokola ye moko alingi yango. Eza te lokola biso nde tolingi tomona, kasi lokola ye moko ndenge abongisaki yango kowuta na ebandeli, kowuta na seko na seko. Le 6 mai 1946, mwanje oyo awutaki liboso na Nzambe aye epai na Branham, alobi ete lokola bilembo mibale epesamaki na Moïse, lolenge moko bilembo mibale epesameli yo. Mpe mwango mwanje abakisaki lisusu, soki bango bayoki oyo elembo ya liboso te, bakoyoka oyo ya mibale. Lolenge moko Mose azwaki bilembo oyo mibale, moko ezalaki ete katikati na soki asimbi lipeka na ye, mosusu na loboko. Soki ndeko Branham azalaki ete soki asimbi maladi, kati na maladi ne azali komona na loboko na ye, maladi ne azalaki kobika ezali komonana, mpe akokaki koloba na maladi ye moko ete tala yo moko, balola miso mpe tanga tanga oyo ezali na bomoi na yo. Ye azalaki komona yango na maboko na ye. Mpe apesaki bango, alobaki ete bokanga miso te, kasi botala bino moko. Mpe yango ezalaki wana. Wana ezalaki elembo ya mibale ya liboso. Mpe elembo ya mibale ezalaki ete elembo oyo ya Messi, koyeba makanisi oyo ezali katikati ya bato, koyeba makambo oyo nyonso ebombamaki, yango efale emonisama. Biso toyoki yango mingi na mateya na ye mpe na makomi na ye mpe na makomi na ye ya ndeko Branham, mpe yango ezalaki kozanga te na ndenge moko ya nguya makasi Nzambe mimonisaki na ntango na biso. Ndeko Branham akoki koloba ete kotalaka makambo ya ebele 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 oyo Nzambe amonisi ngai, ezali ata moko te oyo ezangaki kokokisama. Soki moko ezangaki kokokisama, wana ngai nakokaki koloba ete naza mosakoli ya lokuta. Kasi Nzambe azalaki na ye, mpe nyonso oyo ye azalaki koloba, yango ezalaki ya solo. Bozali kotala ata na bafilme na ye, ye azalaki wana lokola motu azalaki na makasi te, ye akokaki kutu koningisa ata bambebo na ye te. Azalaki koloba ete ngai naza motu na bolembo lokola bino nyonso, kasi nazalaki kozela presence ya mwanje na Nkolo, likonzi na moto ekomisama. Mpe mbala moko ezalaki, ah, ngai nazalaki koloba ete ngai nazalaki kozela mwanje na Seigneur. Mpe nsima ntango moko okomona ye moko akoganga, ah, mena mwanje na Nzambe azali awa. Mpe na ntango wana nde makambo ebandaki. Ye azalaki koloba lokola makambo kaka na ye moko te te, na makambo nyonso ye ebongaki azela. Wana nde ezalaki oyo ndenge ya kobika na moto na Nzambe, ete soki Nzambe azali te, ye akoki kosala eloko moko te. Ezali mpe lokola Nkolo na biso, ntango Nkolo na biso alaki kosala mosala ne ya mwana na moto na Jean 5 verset 19, azalaki koloba ete mwana na moto to mwana akoki kosala eloko na ye ndenge na ye moko te, kaka soki amoni ndenge Tata azali kosala. Oyo ezali ndenge nini ya kozala kotalelaka Nzambe. Omoni ete lolenge wana Nzambe alingi ete biso mpe tozala, biso tokoka kaka kotalela ye. Alingi komema biso tokoka kosala eloko moko te. te soki ye apesi biso apesi biso mobeko te. Tozala na baprograme na biso te, kasi biso tozala baoyo bazali kati na programe na Nzambe. Tobakisa ete eloko moko te na oyo ezali liloba na ye. Mpe mawa na biso soki tokobakisa eloko moko. Yango mpe ezali lolenge moko na bilaka mpe na liloba oyo na lisakoli oyo ya ntango na biso. Ezali ezali te etali biso te soki Nkolo asalaki elaka mpo na baoyo koya ne ya liboso mpe apesaki bilaka mpo na boyei ya mibale ya Nkolo. Biso tozali kozongisele matondi mpe toyebi ete Nzambe akokisi nyonso, akokisi nyonso na oyo ye alobaki na liloba na ye. Nalingaki lisusu natanga mwa makomi moke, makomi oyo ekolendisa biso katikati na kondima. Yango ebengami ebendami na mokanda ya Philippiens chapitre 2, na Philippiens chapitre 2. Awa ezali moto ya likambo ezali ete na verset 13, soki tobandi na verset 13, mpo nete ezali nde Nzambe oyo azali kotia kati na biso oyo baposa ya kosala na ntina ete biso tokoka kozala bato oyo bazali bule na miso na ye. Ezali baposa na biso te, ezali misala na biso te, ezali ndenge na biso ya kosala te, kasi ezali Nzambe nde azali kokokisa nyonso, kotia oyo alingi mpe misala kati na biso, oyo ye abandi mpe akosukisa na yango. Mpe na yango nde ezali kobakisa oyo boye te, na ntina ete biso tokoka kozala baoyo bazali kosepelisa ye. Biso tokoki kosepelisa Nzambe te na makambo biso moko tozali kosala, ka biso tokosepelisa Nzambe soki ye moko azali kosala kati na biso. Makasi na biso moko ekomema biso na eloko moko ata moke te, kasi biso soki tokoki kobika libiki oyo ete Nzambe na nzela na ye moko akoki kosala kati na biso, mpe ye moko alingaka nde ye amimonisa kati na biso, ye moko asala, mpe nyonso te kokoma bokeseni, mpe wana esengo na Nzambe ekofanda kati na biso, mpe tokososola ete oyo abandaki na biso ye moko akosukisa mpe akosilisa mosala na ye, mpo nete biso tokoka kosepelana na ye. Na verset 14, na Philippiens 2 14 elobi boye: bino bosala makambo nyonso na koyimayima te mpe bobanga te, na ntina ete bino bomimonisa baoyo bazangi litomba lisumu liboso na Nzambe, na kotalaka bato oyo na kati ya bato ebele oyo babungi, oyo bazangi mayele. Na kati na bango bino bozali kongenga lokola baetoile katikati na mokili oyo. Oyo mpe ezali liloba oyo biso ebongi na biso tozwa na motema. Tosala nyonso na koyimayima te mpe tozanga kondima te. Okoki kosala koyimayima nyonso wana ezali na ntina moko te, ezali kaka kozongisa biso na nsima. Bamisusu bazalaki Nzambe alobaki ete na oyo bayaki koyimayima ete ngai nayoki mawa. Biblia elobi ete bana Israele wa nyonso bayimayimaki, bango bakufaki kuna na desert. Kaka ezalaki na baoyo babotamaki sika, bana mike oyo bango nde bakotaki na terre promise, nombre 89. Biso tosala nyonso na koyimayima te, na ntina ete tokoka kolakisa na miso na Nzambe ete biso tozali eloko moko ya mabe ezali te liboso ya mokili oyo ezali ya kobeba. Monde oyo tozali kobika yango esi ebebi, kasi biso ebongi na biso tokengela, tomemama biso tomikengela, tomemamama te na makambo oyo na mabe, kasi totala ete Nzambe apesa biso ngolu tozala baoyo bakabwani vraiment na mokili oyo, ete makanisi na biso, misala na biso Il faut ezala oyo ekeseni na baoyo ezali kosalama na katikati na mokili oyo ya ebungi deja. Biso ebongi na biso tomimonisa lokola bana na Nzambe. Ezali kaka te maloba, kasi oyo il faut ezala emonisami katikati na biso, na bilamba te, na ndenge ya kotambola lokola ba o moto na Nzambe olati bilamba kitoko te. Yango il faut ewuta na kati, moto oyo na kati ye azala oyo abongwani, ye azala vraiment oyo awuti na Nzambe. Na libanda tokoki komona lokola bato nyonso, me oyo ezali katikati na biso. Soki toye na libanda, tozali koya lokola bato oyo bazali kosenga nsima, kosengasenga te. Me soki na kati na biso tozali bato oyo tososoli, tozali bana na Nzambe, topambolami na Nzambe, biso ebandi bongi na biso tomimonisama ete tozali bana na Nzambe oyo bazangi litonda. Ezali teke tomiyokaka kaka mpasi katikati na biso, moni ete ya ngai nakoki te te. Biso ifo tozala kati na biso koyeba ete tozali baoyo bazali malamu. Wana ezali kokanisa liloba moko moto moko alobelaki Nkolo mpe ayebisaki ye: "O Nkolo, yo ozali moto malamu." Mpe Nkolo na biso na nzela na nzoto wana tanke mosali alobaki na ye, Luc 18 19: "Mpo na nini yo ozali kobenga nga malamu? Moto moko azali malamu te, kaka Nzambe ye moko." Wana okoki koloba nini? Yo ozokanisa ete yo ozali malamu, yo misala yo moko motu malamu. Wana ye moko Nkolo atanke motu wana, ntango ye amikitisaki, ye moko alobi boye, alobi ete motu moko azali malamu te, kaka Nzambe ye moko nde akoki. Bongo biso tozali banani mpo na kokanisa ete biso tozali bato na malamu? Soki olingi ndenge wana, banda nanu kocorriger Nkolo mpe nsima nde ye moko. Biso ebongi na biso tomikitisa, tomikitisa vraiment na kati na biso nyonso na loboko na nguya oyo na Nzambe. Kotalelaka kouta na moto, eloko moko ya malamu ezali kati na biso te, mpe moko na biso te. Lokola Paul alobi yango na bosembo mingi na Romain 7, alobi ete kati na ngai, katikati na nzoto na ngai, eloko moko ya malamu ezali te. Na Romain 7, ayebaki ete ye azali nani, azali kaka moto. Katikati na Romain 8, alobi ete kasi biso tozali ata na lisumu moko te na nzela ya kondima, mpona ete biso tozali bato oyo basombami, mpona tozali kotambola susu te na nzela na nzoto, me na nzela na molimo. Mpona mayele na bato, tomoni ete on dirait que makambo oyo mibale ezali ndenge moko te. Ye moko akoki komitala ye moko atake moto abi nakoki te. Yango te ebongi na biso tokoka koyeba kosalela Nzambe wana, tokoyimayima te, mpona ete tokoka kotala ete kolakisa ete kati na Nkolo biso tozali bana na Nzambe baoyo bazali na lisumu te katikati na mokili oyo, kotalelaka mokili oyo esi ebebi. Ekomami lisusu awa ete na verset 15 na Philippiens te: na kati na bango bino bozali kongenga lokola baminzoto. Boyebi ete baminzoto engengaka na butu. Toyebi ete na mokili Molili ezali makasi, kasi biso atanke bana na Nzambe ebongi na biso tongenga, mpo nete Nzambe nde azali kosala kati na biso, azali kopemisa pole nde kati na biso. Soki tolobi ete totalela Moïse ntango azalaki liboto na Nzambe, elongi na ye moko ekomaki kongenga, mpe bana na Israele ntango bamonaki yango batali babi e e e, oyo moto oyo soki awuti epai na Nzambe, ye azali kongenga, yango ezali komonana na elongi na ye. Soki otangi na Exode 34 verset 29, ntango bato bazali kotala yo baza komona nini? Ntango bazali koyoka yo baza koyoka nini? Biso tokoki komemela bango nini? Litatoli nini biso tokoki komemela bango? Biso tokoki kozala lipamboli mpo na bango. Awa elobi awa na verset 15 ete na kati na yango bino bozali kongenga na katikati na mokili lokola minzoti. Bino bokoka kosimba liloba oyo na bolingo ya bomoi tii na mokolo na Kristo, mpo na ekolakisa ete na ntina na yo ngai Paul nakimi pamba te, nasali mosala ya pamba te. Paul alingaki kaka te amonisama oyo asaleli lingomba, kasi alingaki amona yango, amona lingomba oyo ye ateyaki kuna na nkembo. Alingaki kotika eloko moko te yango ekomi na suka, atika eloko moko te oyo ekoki kozanga kolendisa lingomba. Ebongaki ete bango bakoka kolanda Nkolo. Mpe soki totangi na epitre ya Timote, mpe kuna tokotala oyo etali lilakisi. Babi ete lolenge nini biso tokoki kowumela kobika kati na Kristo, mpo na te na 1 Timote 6 na verset 3 babi ete oyo aleki libanda ya liloba aye abimi libanda na Nzambe. 1 Timote 6 na verset 3, lakisa bango oyo mpe tia yango kati na mitema na bango. Oyo azali koteya na lolenge mosusu mpe akangami na liloba na bule te ya Nkolo na biso Yesu Kristo mpe na malakisi oyo ezali kosala ete oyo ekomisa biso na bonzambe. Na verset 4, ye aza moto oyo azali komona te mpe azali kososola eloko moko te. Ye wana abetami na miso na ye, mosala na ye kaka ezali kaka koswana-swana, koloba makambo oyo oyo ezali kosala ete koswana, kokanisela bato mabe na monoko na ye nde ezali kobima. Na verset 5 alobi ete na koswana-swana na makambo ezali ntina moko te, na makambo oyo bato molimo na bango esi ebebi, ebungi, mpe bango bazali kosala ete kokanisaka ete bonzambe ezali kati na yango ezali ndenge nini ya kozwa mbongo. Awa ezali maloba moko makasi elakisami biso awa. Ezali oyo nde biso tolingi kotanga awa. Ebongi na biso tokoki kozwa emoniseli mpe okoki mpe kozanga yango. Yango Biblia elobi ete mpo na ya bato ya boye ebongaki ete bakoka koyeba ata kutu liloba na Nzambe te. Soki Nzambe amimonisi kati na biso mpe liloba na ye ekomeli biso lokola oyo ezali ya solo, tokoka komema oyo likambo liloba oyo ya solo na motema oyo ezali bule, mpe me ezali te mpo na tokoka kosalela yango mpo na ete yango ebanda kozala biloko ya koswana, kasi yango esalela biso na ntina ete ezala toli. Ezali lolenge wana ndeke biso totangi yango awa. Wana ntango bazali kolendisa biso, baoyo bazali na kati na mayele te, bazali kososola te. Moto akokanisa ete ayebi nyonso mpe azali kolimbola nyonso, kasi yango ezali londenge wana te. Lofundu ezali na ntina moko te, yango ezali kaka koboma yo miso. Kasi moto azali kobelama azali koyeba te. Mpe wana moto ya ndenge wana mosala na ye ezali kaka koswana, koswana, kowelana na makambo na Nzambe. Wana soki ezali kokokisama na ntango tozali kobika, bato bazali kolukaluka, bazali koluka ndenge nini balakisa eloko moko ya special mpe bateya yango. Ya wana ezali maladi, bato bazali kobela sa koyeba na ntango bazali kolukaluka na makambo na Nzambe, lokola Paul alobi yango. Paul alobi ete na ntango na ye nalakisi toli nyonso na Nzambe na Acte 2 27, nalakisi nyonso toli na Nzambe. Kasi bango bato oyo Nzambe atindi te bazali kolakisa makambo na ndenge na bango, mpe wana sikoyo bato bazali kokanisa mpe bazali koloba. Lokola ekomami na verset 5, oyo ezali milimu na bango esi ebebisami, bango bayebi ata solo te, bazali bato babungi. Oyo azali kati na solo, ye azali kobomba solo nyonso, ye azali koluka oyo nyonso eleki te, me ye akozala moto azali kobika kalikati, mpe oyo ezali solo ezali kaka liloba na Nzambe. Nkolo Yesu Nkolo na biso alobaki ete na Jean 17 17, Tata bulisa bango na liloba na yo, mpo na ete liloba na yo ezali solo. Oyo ngai nazali kobenga la verite, yango ezali kaka verite, me soki yango ekoki kobulisa moto te, yango ezali solo te. Kasi soki liloba na Nzambe elobi ete oyo ezali solo, ezali solo ewuti na Nzambe, yango nde ezali kobulisa. Ebongi na kati na yango nde biso towumela. Na ntina yango te oyo solo ewuti na Nzambe, yango ezali lipamboli mpo na biso. Na ntina na yango biso toza na mposa ya koswana te na ntina ya likambo boye. Esengi biso kaka tozela ti ntango Nzambe akosepela akokisa na ngolu na ye bilaka na ye nyonso ye alaki biso. Ebongi ete Nkolo akokisa oyo nyonso ya ye, nyonso ya ye, mpe azwa oyo nyonso ezali ya ye mpe ekoka kokokisama. Nde mitema na biso kotalelaka oyo mokili oyo ezali katikati na libebi na molili oyo bayoki ata sembo verite moko te, solo moko te, mpe bango bazali koyeba te eloko nini Nzambe alingi. Bango bakangami na mangomba bango babotami ti bakokufa, wana bayoki ata toli na Nzambe te. Lokola bandimi, bazala bato babikisami. Biso bato oyo tobikisami tozali koyoka mpasi, tokoyoka eloko nini? Kotala ete Nzambe aningisa lisusu, atia loboko ne na nguya, aningisa. Soki kaka etali ngai, nakosepela ete namoni ete bato babongoli mitema ebele, des milliers des milliers babongoli motema. Oyo Nzambe akosala ngai nayebi yango te, kasi na motema na ngai nayebi ete bolingo na Nzambe oyo ekomami na Jean 3,16 ete Nzambe alingaki mokili na ye mingi mpe apesaki mwana na ye moko na likinda, na ntina ete baoyo nani akondimela ye abunga te, kasi akoka kozala na bomoi na seko. Etikali kala mingi te bambuma ebukama. Nzambe asala ngolu na ntina ete bato ebele bakoka koya. Ebongi na biso tokona mpe tokoka kobuka mbuma lokola ezalaki na ntango na kala. Nzambe ye apesaki momboto na ye mpe mokolo na Pantekote momboto na Nzambe emonisamaki. Momboto na Nzambe epesamaki na mitema na bato, mpe Molimo na Nzambe eyaki katikati na Molimo na Nzambe katikati na bango. Mpe bango babakisamaki katikati na lingomba. Nyonso ezalaki na, elekaki na mokolo moko. Bato boni bango bayambi bilakisi na biso? Kasi kuna etalamaki ba scribe wana ntango sango ewutaki na Jerusalem mpe liloba ewutaki na ngomba na Siona, kuna nde kuna nde liloba ezalaki, mpe na nzela na yango liloba na Nzambe epesamelaki mpe Molimo ekitaki. Nzambe akosala lolenge moko lisusu na suka. Ye akosopa mbula na ye na mbula oyo na suka, mpe akosopa yango ntongo mpe pukwa, to na meme ti na midi. Na Nzambe makambo nyonso, eloko eleki ye na motu ezali te, mpo nete na lisanga moko epai nini liloba na ye epesami, Nzambe akosala ete liloba ne ekokisama. Ye akobikisama soki ateyi biso kobikisama. Kasi etangi ntango boni mpo na makambo yango ekokisama? Yango etali kaka biso tokoka kondima oyo ye akoki kosala na bomoi na biso. Tokomona ete nsima na nyonso, nsima na Pantekote, biso mpe tozali kobika likambo moko ya ndenge wana, kokoka na oyo biso tozali kobika. Soki totali na makaba ndenge ezalaki kala na Samarie, na Israele, ezalaki kaka na lolenge moko lokola meme na christianisme oyo eleki. Uta ebandeli, Nzambe azalaki kati na bango, mpe ye atondisamaki katikati na libota na ye, mpe bango bazalaki kosangana mingi bango na katikati na liloba na ye, na ngolu na ye, na nzela ya Molimo na ye. Nyonso wana ezalaki na mokolo moko. Kanisa ete moko na bino, bino nyonso bokoka kozwa libatisi kati na Nkolo na biso Yesu Kristo mpo na bolimbisi masumu na bino mpe bokozwa likabo na Molimo Santu. Ntango biso tozali kotala oyo ezalaki kolamuka kuna na Samarie, wana Filipe akitaki, mpe makambo minene esalamaki mpe bato bakomaki bandimi. Kasi bazali kosuka na nzela, kasi bazali kokontinue mosika te. Nsima Pierre na Jean susu bayaki mpo na kolakisa ete bato basuka na nzela te, kasi bamemama tii na suka lokola ezalaki na ebandeli, ndenge ezalaki na Jerusalem, na ntina ete Nkolo akoka kozwa esika na ye mpe akokisa liloba na ye. Ezali kaka na ntango oyo ete Nzambe alingi kolakisa bapagano mpo na kozala vraiment na katikati, ntango Nzambe alingaki kolakisa na Bayuda ete ye azalaki kosala bokeseni te na bapayen. Wana Pierre akomaki na ndako na Corneille, mpe wana azalaki koloba, Molimo Mosantu ekweyaki likolo na bango, na kati na bato oyo nyonso bazalaki esika wana. Acte 10:44. Na nzela wana nde Nzambe na, na nzela na ngolu na ye apesaki lolenge moko oyo apesaki na bapagano na Bayuda. Toyebi ete Nzambe azali lolenge moko lobi, lelo mpe libela na libela. Akozala lolenge moko ndenge asalaki na ebandeli. Mokolo mosusu biso tokotala na nsima mpe tokozongisa matondi na Nzambe mpo ete biso toleki ba etape oyo nyonso, oyo ntango mosusu tozomona ezali lokola ezali mpasi, ntango mosusu bapasi ezali koyela biso, bolembi na nzoto, ba detresse, mais tozoyeba te soki tokobandela. Kasi Nzambe oyo ayebaki ebandeli mpe na suka, ye azali kopesa biso makasi na sika. Ye amoniseli biso liloba na ye mpe azali kotya kati na biso baposa na oyo nyonso mpe ye abongisaki ntina na biso. Na lisusu, biso ebongi na biso te totala oyo biso tozali komona, kasi totalaka oyo Nzambe alaki na liloba na ye. Abraham akoki kotala nzoto na ye to ekomaki mpaka te, kasi ye azalaki kotalela Nzambe na bilaka. Soki ndenge wana te, bilaka wana elingaki kokokisama te. Biso mpe lisusu tokoki komitalela biso moko te, kasi totalela oyo abandaki makambo mpe akosukisa yango, kotalela oyo tii lelo lisusu azali kosala kati na biso na nzela ya Liloba na ye mpe na nzela ya Molimo na ye. Na mokanda ya 2 Timote na chapitre 2, awa liloba elobi na biso boye na 2 Timote chapitre 2, Wana babendi biso mateyi matoyi balobi na biso boye ete na verse 4 lakisa bango lisusu ete liboso na Nzambe bango bakende na koswanaka te koswanaka te te eza na ntina moko te Yango ezali kaka kobebisa molimo na baoyo bazali koyoka yango. Kasi yo sala makasi omitelema liboso na Nzambe lokola moto oyo akoki, mosali oyo azali koyoka soni te. Parce que ye azali kolakisa na sembo nde liloba oyo na solo. Bino bokoki kotanga oyo etikali na bino moko, kasi botalaka ete ebongi na biso ntango tozali kokutana liboso na Nzambe, ebongi na biso tolanda na bokebi oyo liloba ezali kolakisa biso. Malakisi oyo bazali kolakisa biso nyonso to ezali katikati na liloba na Nzambe. Meme bilei, moto akobika kaka na lipa te, kati na liloba nyonso ezali kowuta na monoko na Nzambe. Mpe soki biso tozali komonisa mpe kozongisa na bosembo maloba ebimi kowuta na Nzambe, Yango etikali liloba na Nzambe, ata yango elobami na monoko na bato. Yango etikali liloba na Nzambe. Na ntina nango Polo alobi lisusu ete kuna na Bagalate, alobi ete bino boyambi liloba oyo biso toteyi biso mpe toteyi bino, boyambi yango lokola maloba ya moto te, kasi lokola liloba na Nzambe. Na 1 Thessaloniciens 2 verset 13. Mpe na yango nafungoli place wana. Kasi ezali te ke totanga nyonso, me bino boyebi makambo oyo nyonso. Maloba eteyami na monoko ya bato, kasi etikali liloba moko kaka wana na Nzambe. Mpe yango ezali kaka na nguya moko lokola ye moko Nzambe alobi yango lelo oyo. Mpe toyebaki ete Moize azalaki na eloko ya koloba, me Moize azalaki nani? Moize azalaki kaka moto azalaki kobatela bampate ya bokilo na yo. Jacob azalaki mpe kaka moto na mokili, kasi ntango Nzambe akotaki na bomoi na bango, Makambo mosusu ekomaki. Nzambe abongolaki bango. Mpe wana oyo Nzambe akanisaki na bomoi na bango, yango ekokisama. Biso tozalaki banani? Moko mosusu afandaki na coin na ye, moko na moko ayei kotambola na ndenge na ye. Mbala moko Nzambe asololi na biso, mpe na ntango wana bomoi na biso ebongwani. Menase tokomi kobika oyo ya Nzambe. Mpe tososoli ete eloko nini liloba na Nzambe mpe likombo na Nzambe ezwi motuya katikati na biso. Mpe ntango nyonso tozali kotanga liloba na Nzambe, Molimo na Nzambe ezali kokomisa yango vraiment, kopesa yango bomoi. Yango ezali kopela katikati na elimo na biso, mpo neti ezali nde Nzambe nde azali kosolola na biso. Bandeko balingami, tokomisa mitema na biso ekenze te. Ebongi na biso tolanda kaka liloba na Nzambe ntango yango eteyami. Ebongi na biso tokoka koyeba ngolu nini. Tozwi ntango Nzambe azali kosolola na biso. Pona ete ntango ezali koya lokola profeta Amos alobi, oyo alobi ete mikolo ezali koya bato bakokende mosika koluka liloba na Nzambe, bakokende koluka liloba na Nzambe me bakokutana yango te. Na Amos 8 na verset 12. Lelo ezali mokolo na lobiko, lelo ezali mokolo na ngolu. Lelo ezali mokolo Nzambe azali kosolola na biso. Ye alingi ete tokende na mitema na biso mobimba tondima. Alingi te ete moko ateya mosusu. Ye alingi ete biso nyonso tolakisama na kouta na Nzambe. Yango nde ekomami. Ezali te moto mosusu ati mondeko moko aloba na moninga ete te ngai nateya yo. Biblia elolobi ete bango nyonso bakolakisama kouta na Nzambe. Mpe yango ezali lolenge wana. Na ntango wana biso tozali na koyokana na Nzambe mpe koyokana moko likolo na biso. Ezali te ete moto moko aya alakisa biso, tobanda koya kolakisaka biso soki ayebi eloko moko boye ebombani te. Oyo likambo nyonso biso tolingi kolakisa, kolakisa bato ete biso nde toyebi, ebongi na biso tobosana yango. Eloko moko ezali na motuya ete oya liboso na Nzambe na komikitisa mpe oloba ete, Nkolo, ngai nayebi eloko te, nakoki te. Ngai nakoki ata moke te. Yo nde lakisa ngai, yo nde lakisa ngai. Tika ete liloba na yo ezala bomoi ntina na ngai, pole mpo na ngai. Namona likambo kaka ndenge yo ozali komona yango. Nakoka kosambisa lokola yo nde ozali kosambisa. Okomona ete Nzambe akokende na biso liboso soki tozali vraiment baoyo bazali sembo. Tokomona lisusu moto kokokana na nzoto te, mpe tokomona na ndeko moko mwasi, ndeko moko mobali, ete na nzela na ye Nzambe asali ngolu. 2 Corinthiens 5 verset 16. Tokoyoka lisusu te oh, oyo asali boye, oyo asali boye te. Biso nyonso tokokende na bomoi, tokotambola, tokotala ete makambo mosusu ekoki kozala ekesani na nzoto, me oyo etali lilobi liloba biso toza na yango kaka moko. Biso mpe toyebi ete makambo ezali koyela biso mpo nete tokoka kokweya likolo na yango te. Te, Nzambe asali te ntango makambo ezali koya, ye moko azwa loboko na ye asimba biso, mpe makambo wana nyonso ezali kokomela biso totia yango katikati na kondima, mpe biso totelema, tokende kaka liboso kopusana pembeni na Nzambe. Nzambe na biso azali mpo na bamisusu oyo ezali libanga ya, ya, ya kokweya, mpe libanga oyo bango batutani mpe bakwei. Mpe mpo na bamisusu ye akomi libanga oyo ya motuya, na nzela na yango bango basimbi. Ye azali mpo na oyo ya kokweisa te na nzela na biso, me azali oyo libanga ya lobiko mpo na biso, libanga na lobiko. O Nkolo, batela ngai, bomba ngai katikati na yo. Nkolo, so bandeko, soki tozali kosolola te oyo etali mosakoli na ntango oyo, mpe soki tozali koloba nkombo na ye te ntango nyonso, elakisi ete biso tozali kosala te makambo oyo Nkolo ndeko na biso asali na ntango na biso. Ezali ndenge wana te. Nous l'avons suffisamment prouvé Biso tolakisi yango en mingi publiant toutes les prédications comme nous kolakisa le ete pouvions biso et tozwi comme le mateya temps nous nyonso le tu permettait. ya ndeko na biso mpe biso Et to tout le monde topiblie yango les lire mpe moto nyonso et les akoki écouter. kotanga yango Je mpe crois à une koyoka chose. yango. Mpe ngai Dieu nandimi na ne nous eloko a moko pas ete destinés à nous asseoir sur Nzambe la chaire asali biso ete tokoka kovanda likolo ya kiti ya ndeko moko te, lokola baskribe bazali kovanda na nkombo kaka ya Moize te. Kasi lelo ezali ete tokoka kososola eloko nini Nzambe alingi koloba na biso na makambo oyo nyonso oyo apesi biso. Baskribe baza koloba te Moize alobi boye, Moize alobi boye, bayebaki yango. Nzokande Nkolo azalaki wana. Oyo ye moko azalaki kosolola na Moize, ye azalaki wana. Me azalaki koyoka mpasi mingi. Ye alobi ete bino boyebaki, boyebaki oyo makambo Moize alobaki te. Soki bino bososolaki yango, bolingaki boyebi ete kati na bino Nzambe akopesa bino moto moko mosakoli lokola ngai, mpe bino bokoyoka yango. Mpe bango balobi ete biso toyali bana na Abraham. Wana Nkolo epesaki ye kutu kanda, abi na Jean 8:44, abi bino boza bana na moyini, alobi na bajuif, na race oyo ye moko aponaki, kasi miso na bango ezalaki ya kokangama. Bandeko balingami, tozala na bokebi mis mingi. Ezali kaka koloba te oyo mosakoli alobaki te. Plutôt, pardon, il ne s'agit pas de répéter ce qui a été dit, été Ebongi dit ete ou koloba ete énumérer les noms, kozwa bacitation, koloba oyo ete Paul alobi, Paul alobi, Pierre alobi, Pierre alobi, frère Branham, frère alobaki, kasi koloba ete oyo Nzambe alobaki na baprofete nyonso, na basakoli nyonso, kozwa toli nyonso ya Nzambe mpe kopesa yango bato na ntina ete bato basosola eloko nini Nzambe alingi kona mpo na biso. Yango nde frère Branham asalaki, yango nde Paul alobaki na ba na lingomba na ya Nouveau Testament, oyo ebombamaki na bato kala, oyo ebombamaki na ntango na biso, Nzambe afungoli yango na basantu na ye. Frère Branham akoloba mpe liloba ndenge moko. Makambo ebombamaki na bamwango nyonso na lingomba, Nzambe sasaipi afungoli yango na basali na ye basakoli. Car c'est bien ce qui est écrit, Amos 3, 7. Yango nde ekomiami na Amos 3, 7. Nzambe azali kosala eloko moko te soki afungoli mayele na basakoli na ye te. Frère Branham azalaki prophète moko na Nzambe. Mpo na ngai azali mosakoli oyo monene Nzambe amonisami na ntango oyo. Kasi eloko moko ezali ete Nzambe atindaki ye mpo na kopesa biso lilakisi moko oyo nyonso na nzela na ngolu na ye, mpo na kozongisa biso na nzela ya liloba, na ntina ete tokoka kobika, tokoka kotonga lisusu. Na ntina yango, oyo nyonso ezalaki ya Biblia te ebongaki ezongisa yango, ekoka komonisama na ntina ete yango esukolama ndenge ezalaki na ntango na Zoe Babel, kolongola babiloko oyo nyonso ya mabe ezalaki na kati na temple. Epuis seneki na ntango wana kotonga nde elingaki kobanda. Makambo nyonso wana ezali na ntina na yango. Kolobaka awa to awa, o kuna esalamaki boye to boye te, ezali ndenge wana te. Ebongaki dabord kolongola nanu, kolongola mabele oyo ya mabe ti kokoma na fondation. Partir ya fondation wana nde tobandi kotonga. Yango nde Nzambe asali na ntango na biso. Oyo nyonso tu moyini abombaki, abungisaki, atie makambo na mabe, ebongaki dabord tolongola oyo nyonso ya mabe. Ma oyo ya mabe efali kolongwa mpo nete mena tokoka kotonga. Wana ezali motu moko te nde abandaki kotonga, kasi ezali oyo alobaki ete, Ngai moko nde nakotonga lingomba na ngai, mpe bikuke ya moyini ekoka kotelemela yango te. Boni ete lingomba na Nzambe yango eningisamaki, kasi Nzambe ye moko azali kotombola yango. Ntango ezali kokweya, ya Nzambe ye moko azali kotelemisa yango. Mpe na ntango na suka, Nzambe asepelaki ete totambola na ye elongo. Kasi kotambola oyo ya sika yango ifo emema biso na suka, komema biso na oyo fondement ya ebandeli. Yesu Kristo ye nde azali oyo ya liboso mpe ye nde azali oyo na suka. Ye nde azali kotonga, ye moko nde azali kotombola lingomba na ye. Mpe ye alingi ete nyonso tu evanda pembeni mpe liboko ya ebandeli yango emonana. Na 1 Corinthiens 3:10 Paul alobi ete ngai natie moboko, moto moko te atia moboko mosusu soki ezali kaka Christ te. Po boko wana ezali Yesu Kristu Nkolo na biso. Oyo ezali nini mpo na biso nyonso? Ezali kaka boyebi te oyo biso tobanda koswana-swana te to ebanda kodivize biso, ezali ndenge wana te. Oyo ezali kobengama ete tokoka kobima na oyo nyonso na mabe, tokende tobanda kotonga temple na Nzambe lokola lingomba na Nzambe na bomoi, lokola oyo batondisami na Molimo katikati na biso, mpo ete na lolenge ke Nzambe akoka komonisama avant ntango na suka. Ephésiens 2:22. Na ntina na yango ete Nkolo atindeli biso liloba na ye pa ete tokende na nzela na nzela, epo esengi ete biso tozobe nzela moko oyo ezali nzela na Nzambe. Nakanisi ete Nzambe akopesa biso yango mpe akopesa biso nyonso ngolu tokoka kozala baoyo babelemi mpo na kotambola na nzela na Nzambe. Botika ngai te nakoka kosukisa kotalaka na oyo elekaki na ntango na kala, oyo elobaki na ntango na bajuge, na Juge 21 25: moto na moto azalaki kosala oyo ezali na malamu na miso na ye. Na ntango na bajuge, moto nyonso azalaki kosala oyo nyonso azalaki komona eza malamu na ntango na ye. Ntango biso tokosambisama moko likolo na mosusu, Dans la mesure où nous le jugerons bon, n'est-ce pas? Tokosala oyo biso ozali komona oyo ezali malamu. Dans la mesure où nous le jugerons bon. Wana moto soki azali komimona me na nsima na yango, Nzambe atindaki mokonzi mpe nsima alakisaki bango banzela oyo esengami moto nyonso alanda. Na 1 Pierre 2:9, Nzambe nde asali biso bakonzi mpe banganga Nzambe. En effet, il est écrit dans la parole de Dieu. Yango ekomami na loba na Nzambe te na Romain 2:1: wana ntango yo ozali kosambisa ndako ndeko na yo, yo moko ozali komikweyisa. Makambo ezali kosala ete biso tojuge bato misusu, yango ezali osala biso moko tokweya na yango. Oyo ezali ndenge Nzambe azali kobika, ezali mobeko na Nzambe. Ebongi na biso tokende mbangu te, lokola ekomami na Jacques 1 verset 19 ete moko na moko azala malembe na oyo etali kanda, mpona ete kanda na moto ezali eloko ya malamu te liboso na Nzambe. Comme Dieu nous veut du bien par chaque Lolenge nini Nzambe alingi biso ntango aza kopesa biso maloba na ye? Ntango nyonso ye azali koloba na biso nyonso, Sous ma main puissante, abete bomitika nga moko natambwisa bino. Nous serons aussi courbés les uns devant les autres. Mpe biso tokokitisa moko likolo na se. 1 Pierre 1 verset 6. Ntango mosusu bato baza koloba ete bino bofukama liboso na À ngai. Moins que nous ayons l'esprit qui possède celui qui a son siège quelque part là-bas. Wana ezali ete bokoka kozala na même molimo moko ezali na oyo boyo ezali liboso kuna, oyo alingi ete bato bafukamelaka ye. Kasi biso nyonso tokokitisa kaka mabolongo na biso liboso na Nzambe, koyeba ete kaka ye nde azali Nkolo. Biso tokoki kondima te ete ndeko afukamela biso. Tobosana makambo wana. Biso nyonso totwa na posa tomikitisa liboso na Nzambe. Mpe biso nyonso soki tomikitisi liboso na Nzambe, nyonso ekoleka malamu. Mpe wana na ntango wana Nzambe akozwa lokumu oyo ezangi mpo ekozongeli ye. Yango nde ekoki ekomami. Yango nde elobi ete bomikweyisa na loboko ne na nguya mpe botelemela moyini, mpe ye akokima mosika na bino. Ezali kaka ntango biso tokomikitisa na loboko na nguya na Nzambe mpe biso tokotelemeli moyini, mpe wana biso tokangami biso nyonso lokola ezalaka chaîne, moko akanga simbi mosusu, mpe yango ekoki kobukana, kokatana te. Mpe biso tokotelema esika moko. Soki yango ekomonisama, moyini akoki kosala lisusu eloko moko te kati na biso, akoki kosala biso su mabe te, mpe biso nyonso tokopambolama kowuta na Nzambe. Ezali mibeko oyo biso ebongi na biso tolanda. Ata na bokonzi na Nzambe, biso ilfo tolanda mibeko wana. Soki biso tolingi tozwa mapamboli na Nzambe na bonzambe na ye nyonso lokola yango elaki biso, mpe lolenge Nzambe alingi komona yango emonisama kati na biso. Kati na bino bokata mingi ete liloba na Nzambe elongisi bino. Bomoni ete Nkolo azali kosolola na biso lokola tata azali kosolola na mwana na ye. Nkolo oyo ye azali kolakisa biso banzela, azali kogangela biso lokola ete tata azali koluka kopamela mwana na ye mpo na azongisa ye na nzela. Ntango tata amoni ete bapinisio ezosala lisusu te, amoni ete mwana azali koyoka lisusu te, ezali mokolo wana ete tata akoloba ete ngai nabungisi mwana na ngai, ngai nabungisi mwana na ngai mwasi to mobali. Kasi ntango biso tozali koyoka lokola bana na Nzambe, bana mibali mpe bana basi na Nzambe, wana biso tobungi te. Mposa na biso ezali ete tozali bana na Nzambe oyo basimbami na bakangami na Nkolo, mpe baoyo bazali kotalela ye baza na mposa te asalisa bango, mpe bango bazali kobika kokoka na mibeko na ye. Soki ye akogangela biso, soki ye azali koluka kokorige biso, kopamela biso mpo ete tozali lisusu bana, mpo ete biso tozali bana na ye, bana na ye mibali mpe bana ne basi. Mpe Nkolo azali koloba na nzela na Paul na mokanda ya Hebre 12 verset 20 abi te soki biso bapamelaka biso te, biso ozali bana oyo ye aboti te. Bamosusu balobi ete bana oyo bazangi tata. Soki biso tozali bana na ye Nzambe, biso tokososola makambo oyo nyonso tu ye azali kolobela biso. Nkombo na ekumisama. Towumela katikati na kondima, ata ntango mosusu maloba ezali kobima biso ekoki te, kasi biso totalela ye. Nzambe ayebi makambo nyonso ezali koyela biso. Nzambe ayebi, Nzambe ayebi motema na yo, ayebi bapasi na yo, ayebi baposa na yo, ayebi makambo na yo nyonso. Toloba yango, ye apesi yo elaka. Na Ezayi 43 verset 2 alobi ete nakozala na yo, soki yo okokota kati na mai, yo okozinda te, soki yo okotambola likolo na moto, yo okozika te. Ngai Nkolo na yo nakozala na yo. Zwa yango ezala mpo na yo lelo oyo, ndeko mobali, ndeko mwasi, mema yango lelo, ezala na moto, ezala na mai, ezala na mimekami nyonso. Zwa liloba oli mpo na yo. Nkolo akozala na yo, Nkolo akozala na biso ti ntango tokoleka kowuta na kondima mpe na komona. Tika ete nkombo na ekumisama. Amen. Totelema mpe tobondela. Nkolo, tozali biso moko tozali koya komipesa epai na yo lokola baoyo osombi. Mobikisi oyo ya malamu, ntango mingi yango eleki, biso tosaleli, kasi sasaipi ntango na yo ekomi, mpe yo okoka komimonisa oyo yo osalaki kati na biso. Yo moko okoka komimonisa resultat oyo ya liteya mpo na nkembo na yo emonisama. Pesa nkombo na lokumu. Ezali na nkembo te, na makasi te, kasi na molimo na ngai. Yango nde Nkolo alobi. Aleluya. O Nkolo, o Nkolo, Nkolo, ngai nazali na kondima kowuta katikati na ngai, na motema na ngai mobimba. Yo nde ozali komema lingomba na yo ndenge ezalaki na ebandeli, mpe makambo moko wana ekosalama ndenge esalamaki na ebandeli. Mpo neti oyo ali lolenge moko, Nzambe na nguya nyonso, oyo akufa mpe asekwi mpe ozali na bomoi. Mpe yo ozali molongi. Loboko na yo ya mobali yango etelemi, mpe yango ezali na elonga. Biso ezali kotala bolembo na biso te, kasi biso ezali kotatola elonga na yo. Aleluya! Lokumu, masanzoli, nkembo mpe onetolama na nkombo na yo monene. O Nzambe na bule, oyo ebulukutu ya bato oyo osombi na makila na yo, oyo libota na ntango oyo na kosenga ya sika basangani liboso na elongi na yo na bulu mpo na bayoka mpe bazwa maloba mpe bilaka boyokani. Nkolo, topesi yo matondi mpo na yango nyonso mpe tozali kozongisa yo lokumu mpo nde tozali sembo na liloba na yo. Lokumu, masanzoli yango ezonga na ntina na yo libela na libela na libela na libela. Alleluya, alleluya. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Amen. Amen.